Ba tata, ba mama, ba ndeko na ngai, candidat na bino yeyo, Jekoko Mulumba na numero 136 na compte ya udps. Nasengi na ba ndeko na ngai nyoso, ba papa, ba mama, ba oyo balingaka Congo, ba oyo balingaka Kingabwa, ba oyo balingaka Mombele, Pakadjuma, Kawele, Salongo, Funa, Limete Mososo, Ndanu po voter Jekoko Mulumba na numero 136. Ye nde soso mboka na bino oyo akimaka te, oyo ayebi bapasi na bino, oyo azalaka na bino tongo, midi, pokwa, elanga, mbula, mpela, nyoso ye azalaka na bino pembeni na bino. Bokeba na ba candidats oyo bakoti ebele ebele ya ba ndeke po bakamata ba voix bapumbwa bakende. Nasengi mingi te, nasengi bosala nga confiance oyo bomesana deja kosala ngai, bo renouveler confiance wana eza pona bolamu na biso nyonso, ya bino pe ya ngai. Merci mingi.